Matondo mingi na bino bandi ko balanzi émission bayindo totelema esengo pesa ya kolanda biso na banda kona bino pa wona bosobe penze ebele ya kolanda émission eve ya conscience émission ekelama kana likanisi ya kolakisa moto moindo ya komi wapi ya uti wapi ya komi wapi ye azali kokende wapi nen to sala ka effort mokolo na mokolo tokende koluka bandi koyo bazali na ba makanisi ya malamu o soki baye batalisi na eteni etando eketo pe inene o ikoki kolamusa ebele ya bayindo epai wana bozwami de na mokolo mwalelo tokosolola na moko ba chef spirituel o baza na kati ya religion africaine mingi boyebi na kombo ya Ngunza Manoka ne na bango tokosolola masolo na biso ekozala penza mingi kolandela bokoko ya biso bayindo utakala bayi ba Ngunza babima basakola baloba finalement bokoko yango ekovandaka mokolo nini pe tokobeta pe ba masolo kolandela mwa ba masolo mususu leka na kati ya mboka na biso Kongo ne tokosolola na Ngunza Manoka mbote na biso Ngunza matondo mingi ndeko ntambi pe bongo matondo na bino banso baye bozali kolanda biso na bisika e boswani Ngunza Manoka lelo eumeli soki na bosanitaire mokonzi na bino fumukusu ke muzala pana na ngolo topesi mbote pe wana bazwami ba multiplier be monsieur ebele bino na ngamu na bino pe ki Ngunza na Ngunza sika telemaka bosala be monsieur ebele pona kaka bokoko ya bainde kwa kovanda mais tozomona ke tozola muka age peso pusana tabo bande ba makambo bozaki na ba ajote na ndiki tokomeleli lelo multiplication be église mukolo na mukolo oleza la kaningi bino bosala musala to mona ke be église eke na kokufa ka mwa maleme to bakay lobi ozoya bokoko ne muté ko tamusa biso mais au fur et à mesure bino bozoteya au fur et à mesure multiplication be église ezobota ma ba pasteur bazobima basango finalement Ngunza musala bozosala oyo eza litomba na ngwe kozala na ngote bozosala na bino kaka po bokota na histoire babeta lisolo eza na bato moko na ngonga moko songolo pakala bangunza batelemelaka balobelaka ba makambo to assurance vraiment ezali na ba makambo ezali kosala et que ne ko aboutir un jour bayindo boko kososola ba makambo pe bayindo bokoko ezo esika na babomo ina bango mokolo na mokolo maloba epai na bino Ngunza Manoka matondo mingi ndeko tambi na mutuna e bosili kotuna biso na banzi ndenge oyo tozali kotambola esika oyo toutaki utete mondele akolonizaki bayindo utete tobosanaki bokoko na biso ti tokomi na mbula oyo tozali na 2018 na ndenge oyo totamboleli na banzi évolution eza makasi omoni koloba ba église ezali kobotama mokolo na mokolo kasi bino bozali koteya lobiko bayindo toselela ngo epai na bino to bino pe bakobetela bino lisolo ndenge pe babetela bandeko nyonso lisolo bongo penza ngo na banzi ndeko tambi wana ezali makanisi ya biso bato nde ezali kokalizali kolobela biso bongo kasi so tozongi penza totali ndenge tozali kotambolela bokoya ko remarquer loko moko na eleko yefumuki mbango atelemaki mpona koteya bayindo ezalaki eleko mususu tobali nene tozongi nene eleko ya Kimpavita ezalaki eleko mususu toyena eleko ya mfumuki mbango ezalaki eleko mususu toyena eleko ya bangunza nyonso tito koma lelo na eleko biso tozali soki bwanya ya bato ezali pene ya kofungwama bako comprendre que tozana eleko esengeli bokoko na biso nde ekwa kofanda pamba te uta toleka maintenant nous te to mona esika oyo président de la république a prêté serment a lobina ni likambo ya serment ya na buku oyo basalaki sima nango ba chef coutumier ba ekopesa ye bilembo na banzi soki tolobi tozwa kaka extrait wana tokoya comprendre ete extrait oyo banayi kosalama na ntango oyo baroi babanayi kokitana donc bake roi oyo azalaki azongi na mokila molimo to akufi mususu alinga sala nini akota nde bazopesa ye sikoyo bokonzi ya nini ya bokoko soki tozongi toya omona ke biso mpe tolekaki na eleko wana na 2011 ezali eloko oyo esalama na bagénération ya génération eleka mais na eleko oyo ya 2011 tomonaki yango biso nyonso na miso si le plan spirituel ezolakisa ete tozokota na eleko sikoyo oyo bokoko na biso ekofanda po ete classe oyo bapeselaki mokonzi to bakonzi biloko ya bokoko elimbolaki ete wana ezali bokonzi ezokamba sikoyo Congo moni telema eza bokonzi ezokamba Congo na TV bino nyonso bolandi na etando bino nyonso bolandi bachef coutumier bapesi bokonzi bilembo ya bokoko ingolo bake bokoko ekomi tina niveau ekoma na niveau ya présidence
sikoyo kobanda wana ti lelo lolenge tozali kotambola omoni kobota ya baeglise ezali kaka lokola bosali bilanga ozwi matembele obwaki na kati ya bilanga to ozwi ndunda to ndunda mpona graine obwaki ndunda na kati ya bilanga ndunda bani kosala nini bani kobota me mokolo yoko ya nsima mikolo poso moko to mibale oya kokuta ndunda wana esika yango ekobota matiti mosusu mpe pene ezosala nini ezokende kobota me soki otali oya koremake bamatiti wana ekobota ebele koleka ndunda yo osala nini obotaki me mokolo obwakaki me mokolo oyo okoya kozongola ndunda wana na germoire mpona kotiango sikoyo na bikala no normal na bana ndimi te kolongola matiti wana kasi kolongola nini ndunda oyo obwakaki ndenge biso tozokende na koteya christianisme pe ba religion mosusu il faut pe bango baluka kosianda makomona ke bango nde bazali parce que ba remarquer déjà force moko boye bokoko moko boye bimi oyo ezokende so kozwa bato na eteni na bango emema bango na eteni ya niti parce que lelo oyo soki christianisme bakongolobela bokoko makasi bazoloba ofinga bangunza makasi soki islam bazofinga bangunza makasi seke bamoni bangunza basaini batelemi parce que bangunza batelema kati islam bangazo bozana no yako telema mengunza bozomona na bozali faible lelo mon pepa bangunza ezaka plus mingi ne boleka na média mais na terrain vraiment tout sentir binoté ndeko tambi faiblesse ezalaka par rapport à ni soki omoni muto babana kolobela te bakomi kolobela aza faible to aza fort te ça peut bozoluka pe na koloba nini to mona pe ba message mususu akomi ko kweya akoluka créer mo eloko moko boye oyo azonga na ndeko tambi muto azokweya quelque soit azoloba akokweya kaka omoni kala tozonga nanu ndeko tambi biso na bino tobotami na kala mingi te tozongi na ba année 80 bato est bazali kolobela bokoko ndenge lelo bazolobela toye lelo na toye na ba 90 kaka awa bazali kolobela bokoko ndenge lelo bazolobela omoni mais lelo komi msusu omoni pe imam mobimba afandi abani ko publier makambo ya ko critiquer makambo nini ya bokoko c'est ka sentir ni danger on a dit c'est parce que mon danger za nini ngunza danger za liboyi est-ce que kalobi ngunza bando ka biso ba pasteur na ba imam est-ce que bakoki ko banga bokoko eloko ni ko banga sabona bokoko danger za nini danger za libalaki sa mutu ka musapi oyo kanaka olandi eloko bake mutu wana oyo alonga kayo nde yo kolakisa musapi danger za nini ba imam kala bazali koyoka teke musulman azongi akei na bokoko babana koyoka on te voma ke na christianisme moni na kala christianisme bazali koyeba teke bandimi bazali ke na bokoko bazali bika vome akomane musulman mais lelo yo ba pasteur ba imam ba ko remarquer ke nini mundimi na bango akena bokoko ekobi déjà danger ce que so ba kemi balimi satu eko toucher bango tango e toucher bango baninga basala nini baleka na média pona basala nini batake eza déjà victoire parce que kala bazali kotake te mais lelo bakomi kosala nini kotake bokoko bingo bake pouvoir moko spirituel ya bokoko ye et toucher sikoyo ba pouvoir nyonso extérieur oyo esala nini ngunza soko lobi bongo ngana kokamwa pona ngai ngana na komona ngo eza nango eloko ya sikate po o nyonso zo vivre lelo biblia la kaka nango biso tango asuka komona ba antikrist bakobima mingi bakobima bakotelemela kombo ya Yesu boboboe tana zo mona bangunza défilé ngunza manoka ndeko mo kutu na toto ya makabino na émission moto saki na yate na toto sala ke émission alobi eloko pesa ke mawana regret zo mona akanisa ke soko zo ngunza manoka omona papa moko ya mukolo tanga moni elenge akamwa epesaka na pasa bi elenge penza ya boyi ami kabi vine na makambo tali bokoko ngona ngana kokamwa bibeli la kabiso nyoso oyo na tango ya suka bokomona bato bakoya na ba makambo lokuta soki bino lo bangunza botelemele saka tomona ka bilembo ya bible yango tozomona yango ekeka musa susu biso te ndeko tambi ngai penza tango na sala ki mission nalingaka te tokota bible te tokoti biblia yokana nini eloko ngana loba parce que omoni bible ezali mukanda to ezali écriture o mutakomi muto akomaki mukanda wana ayebaki ke eza na mukolo bato bakodécouvrir oyo akomaki wana eza lokuta nde atiaki ba mitambu na ye pona soutenir mukanda na ye omoni donc yango moni alobaka ke mukola suka bokomona ayebaki ke suka wana eza ya buku na ye isika yango ekosuka ya lokuta na ye nde atie so ba garde fou po ete bato bapesa faute na buku te yango monenga kokota eloko wana te parce que tozala bana mike baloba Yesu azoya tokoli baloba Yesu azoya tokomi boye azoya kaka makolo eza na nini na nzela
moni wana ezaka yango te mais ça na makambo c'est loba ndenda kisa mokili ke kufa moto bakosambisa ye mengunza soki ndeko tambi mokili kokufa mokili salama na mbulani wana foto tuna bandeko na siko ba génération nini oyo eleki leo na mokili kufa te parce que ça babetaka lisolo même ya Adana Eve bazalaka bavivaka na tani donc ti Adana Eve ya okoma ni Abraham ya okoma na Égypte ezaki tani bon tokomi na décadence ya Égypte quoi to sala royaume Congo ezaki tani ti lelo oyo eza combien de mille fin du monde ça c'est leur religion wana ka kizalika soki c'est leur religion c'est leur religion africaine c'est leur monde quelque kolobelo ko c'est leur monde soki fin du monde ezalaka batali boso balinga ba préparer fin du monde ezalaki yonanga te mais ezalaki ba colonisateur mindele parce que mundele azosala projet à 2030 mundele azosala projet à 2050 et pourtant ye mutate ya biso fin du monde ozolanda mais asali projet ya société na ya 2030 donc ya yebike monde ezosala ni eza ko évoluer kaka yo mutu pasi na yo oyo ozoluka kozwila ngo solution te nde ozoloba fin du monde donc ngunza manoko yo tongo yoka lisolo fin du monde mona ngoza scroquerie na ngamba bayindo na ngai na sekaka na ba pasteur o baloba keloko wana na mona ba bébé spirituel donc na mona na ketenisaka bango na mona wabota milelo ngunza soko boyi fin du monde ngunza yebisa biso so ngana yebi to so bota ma to so kufa mutu soka botani ngunza na yebi ke to utaka na libumwa mama so to kufi to kokende wapi ndeko na ngai mutu pona botama auti na kata libuma mama auti libuma mama eza bongo ti mais pona pema azongo na libuma mama po pema na ndenge nini ngo bosiko pona nini ezala ke mwana botama ya leli expliquer na ngunza donc ezaka eloko mo pona ko comprendre boy pona sous-marin alongwa na mokili akene na mai il faut amema oxygène o eza na mokili pour ne vivre na kata mai pour na même oxygène ingeta parce que mai est en état liquide olandi mon pépé est en état gazé si comme muntu na mukili pour na vivre il faut vivre na mon pépé moni même si na mai pour na vivre a vivre kana mai na ye si ko soki muntu lingo kota na kata mai pour na vivre il faut okumba mon pépé est na mukili okine ko vivre kuna ok pour okumba yango il faut ça les lamba o ko kumba mon pépé na yo wana elamba wana yango bakina na oxygène na sama olandi nde muto omona tsumba ya zo nager na oxygène na ye na mopepe na ye libanda parce que soka koti na kata mai sa mopepe wana akobima te akokufa eza ndenge moko ingeta eza ndenge moko na mokila molimo na mokila musuni donc pona olongwa kuna na mokila molimo oya na mokila musuni il faut lata elamba oya musuni yango elamba eza nini na musuni wana kasi omwana latiti musuni onga na donc nzoto onga na sana ngo yango elamba nzoto yango wana nde siko elamba molimo nde ayaka akoti ndenge ngunza manoka alati mvwela omoni alati elamba ya bangunza olandi po ete molimo neza ya ngunza ndenge mo pe mwana yaka kobotama mwana so yeko botama alati nde elamba ya musuni oyo tata na mama batongaki doki batailleur ezalaki tata na mama basali elamba na bango oyo nzambe apesi ordre ya molimo e akolaki elamba wana nde mwana botami mukolo pe oyo ezali ke tant oyo mwana wana akovivre na kati ya mokili ya musuni soki ekoki akotika kaka elamba wana molimo ezongi esika yango eutaki yango moni eza ezoprouve ke mokili ekotikala kokufa te mokili ekozalaka kocontinue mais bato nde babanaka oyo aye akufi oyo aye akufi oyo aye akufi ndenge moko kaka ezalaka kaka ke mai ekotikala kotonda te na bafleuve mpona nini parce que mai ya mike azobima na basource aobwaka mai na ye na fleuve pa oki na obwaka ngo na océan pe akobwaka na nini na mer kuna pe moya azobeta azoswaka mai yango akobongolaka ombula donc mokili ekozala kaka va et vient yango tolobi ke mokili ekosikala kokufa te donc tokoti na kati ya bible oyo nazobeta eza te mais mundele ayebi yango moni akaboli science na religion alobi ke religion na science ezalaka esika moko te nzo azobosana ke mokili oyo esalami na science sans science mais mokili lelo eza te moni ndeko tambi zwa kaka bible tiango mopanzi parce que bible moto ekomisi bacongolais baafricain bazoba
Bible muté comme si ba frère parce que na kata Bible jamais kotika la communauté na kata Bible ba benga na nzala. Jamais kotika na kata Bible ba benga na pauvreté, ba benga na ga milimo ni ya mabe. Njo ba bosa ke milimo mabe ezani na kata bomo ya mutu. Donc kokota katene teni wana yango muté comme si Congo bo. Donc nous avons na mono oza mystique oza suspect. Pour moi nayebi keza na balanga nzembo mwa ya makasi penza mokili yebi awawa na ko kotanga bakomo na bango te moko kutu asala ba succès makasi moko pe période nous zo baza na succès moko kutu yemba to bangaliwa pour to yebi sika to utaka te moko lobi lombo kutu yemba nzembo yebi ke soki liwa soki zaki na zo bosa na bande ko bozo na ndazo soki bozo ba susu bateme no tindela bisongo na ba ndiko tampi na songo to yebi sika to pesa biya no sika to uti to sunga bino ndeko na ngai papa na ngai Franco ayemba nzembo wana pote ayaki te na biyano ya nzembo wana ya ayaki ne kasala nini ale ayemba akuti mokili Bible ekosiye mais siko conscience ne ezomeka mwa muke kolamuka yango etindaki asala nini ayemba mais siko bangunza baye kopesa yango tata mokeli atindi siko milimo eya kopesa bayindo biyano na mituna oyo ezalaka na bapoint d'interrogation nde yango biyano ye koluka biyano te na kata Bible parce que ndeko wana papa na ngai Franco ayemba bongo parce que alukaka biyano na Bible azwa yango te omoni parce que Bible eza mutu akomaki yango mpe na intérêt ya nani ya colonisation donc akotiela bino ba vérité te vérité faut tata mokeli moka kopesa bino ni donc ngunza manoko banga kali wate apparemment ngo zo la bona zo mona ndeko na ngai so sana ba esprit to mona ka bandeko na biso ya ba arabe yo bobo za ngai ngunza manoka na kene ko banga liwa ezala na bangi yango ko yakaka parce que koko na ngai ndako na eza wapi koko na ngai o aboti mama o aboti biso ndako deza wapi atikela bino na mboka te koko na bino na mboka tika kanda kute ndeye mutu azali est-ce que pa banga ka liwa te bon koko abota kiye maman abotaki ye pas banga liwa te aza wapi moni bongo songa na ko banga liwa te soki ngonge koki na tiki mokili oyo nazongi sika na wutaki na mokila molimo moni mutu nyonso pe soki tangu ne koki akotika nzota musuni pona zongi sika ya wutaki liwa toki makango kasi okoko banga yango to banga yango kasi ko kima yango te soki ngonga ekoki mais liwa za te pinisi ya masumu donc moni biloko wana nyonso soto lobi to kota yango bandeko na ngai ba soi-disant ba chrétien isika bango bazali bakoya komona te aboneli bokei su kosimba isu Bible ngai na lingaki to beta masolo ya bokoko pona rejoindre bango isika bango bazali parce que bango pe isika bazali baliaka fumbwa baliaka pondu baliaka madesu mais bakimelaka na Bible soki satayi moni to betela bango so lisolo ya fumbwa wana tozo koma na bisika na ngunza bande ko ba téléspectateur boze belé ba numéro yango neza affiché soko tindi mutu na ngunza manoka za awa kwa na mituna na bino nyoso ngunza tango solo bela makambo ya bokoko na salaka vraiment na ba réserve mingi kokota pena na bango mona pona ni ba réserve za nini pona yebi bate belé lelo basaka na ba souvenir ya ba makambo be na bokoko surtout ndenge belé ba tozo na sona ngongo to bozo mona ce qu'il faut beaucoup ça dit na TV azolo belé makambo bokoko c'est tout à fait normal bozo na papa moko ya mukolo mais bon on elengi moko penza ala ti ba bilamba ba ngonza ya azolo bake bokoko eza mala muso azolo ba muso za non expérience penza éviter ya ngazo soutenir ba biloko wana ngana za na bato ngunza pe na bato bazo na nanga mingi ba yebi makambo no ngana loba bazala ba souvenir ya mabe na makambo etali bokoko mutu mususu ko yebisa obo ndeko tambi na vie ya bomo ya ba chrétien soki na kufeli mobali bakosambelelanga kaka mbala moko abu plia mais soko soki na kati ya boko na vie ya ba chrétien soki na kufeli ndeko toke to kundi tanto ya kaka to sambeli makambo seni nesili mais na vie ya boko ko komona nini bato bakei cimetière tanto boko ya batie mai basokola maboko combien de bato bakosokola maboko et comme déjà suspect na vie ya boko ko oyo ngunza manoko zo défendre yango wana okomona nini mwasi akufeli mobali ezosengo bakotisa ye wenze bakata ye suki batambuse baba no koyemba mokili moyemba keke akufaki bokanga ndaku opanda soki 30 jours mutakota kuna te na hibite soki basaka pe nini wana kana via bokoko na via bokoko lelo so dozoki na ngambo bandeko na biso ya bandundu mingi kuto ngolo bakutu boya mso mona kuta koki même na ko zaper pe se kanda o ka ngolo bozo défendre bokoko o lelo papa boti mwana na ye atangisi mwana na bapasi azali na souhait que mwana un jour abala mobile moko bien na makambo ya bokoko bino bozo défendre lelo ko mono principe moko ekangi o nini abimi kintu dia no kongunza manoka
yo moko nanu na ndimi te ne nazomonela elongo nzama noko okoki kondima mabiloko wana na ndako na yo esalama to na famille esalama mais ndenge nini ozokoteyaka bato ebele bokoko esala malamu na bilembo bamabe bongo maloba epai na bino ngo omoni ntango bozobeta lisolo ya bokoko ntango bozoloba bapoint wana oyo bato bamonelaka yango mabe eyopesanga mpasi par rapport à nini bokoko eza bizaleli ya bato lolenge bato bakoleli omoni ndeko tambi misu tozomona tango misu emoni tellement misu komona na yango lobi amoni lelo ya moni lobi ana kuna komona lobi kuna komona eboti ezaleli ya misu akomi komona nde yango ekosala ete kobanda bakela misu ti lelo oyo so babengi misu ozomona mamo misu donc isalaka nini emonaka ebalani na ezaleli nango munoko eliaka maboko esimbaka telime simba mingi etikalaka na ezaleli ya kosimba lokolo enyataka telime enyataka mingi etikalaka na konyata mukolo yo wa kokuta koko na yo mama na yo aza kolamba fufu aza kolamba fufu yoka malamba aza kolamba fufu molieke lokolo oyo ekangaka nzungu yango ekangi nzungu te mais lokolo ekangi nzeta fufu loboko ekangi nzungu nayebi te ndeko tambi okolia biloko wana nandimi te okolia yango te par rapport à nini po tomoni lokolo ezaleli nango ezalaka ya kokanga nzungu omoni loboko ezaleli nango ezalaka ya kokanga nzete tozokende mpo tocomprendre esika bokoko ewuti omoni bokoko eza bizaleli ya bato parce que ezaleli ya lokolo ezalaka konyata mais mukolo yo okute lokolo ezobalusa biloko okomona ngo étrange okomona ngo mystique tango omona ngo mystique c'est que bokoko ezaleli nango esalini ekufi mwa olia biloko wana pe ezate ozala na malamu siko bokoko nde ezaleli wana bakoko na biso bavivaka ndenge nini bazalaka na ezaleli soki eke ndeko moko na kati ya libota ake kobala mwana mwasi azwi mwasi baye na ye mwasi abani kobota esalike liwa eye ezwi ndeko wana kufi batali bana oyo soki bana oyo batikali ete mama oyo akeye kobala mobali mosusu risque ezali mobali wana linga bana wana te pe risque ezali bana wana babenga na bandoki ndenge lelo babenganaka vomie tozwa leki azwa ye lokola tobala olanda ngeta pona kotia solution na kokoso ya bana parce que risque ezali bana wana bazwa nini lokola bakoko na biso bazalaka sage bazalaka mayele bazali kokima bamabe lelo oyo baconséquence ezali na kozanga kotosanga bandelango nanu na mono oleki lombangu réseau ezalaki nini bakoko soki mwana na bango akende kobala akufi babotaki deja bana ke bazwa leki to kolutu moko bapesa mwana na ya mwasi bakontinue ba réseau ezalaki nini bokoko ezali solution moni bokoko ezaleli ozolanda donc bakoko na biso tellement bazalaka mayele bazalaka sage ya kosilisa baproblème oyo bazalaki na yango bazalaka mayele ya kozwa basolution ya baproblème bazalaki na yango nde yango esalaka ete ntango bakutanaki na bakokoso ke babali mwasi bakomi kobota bafani ndako mona mobali balongi kobota brusquement mobali akufi batali ntango mobali akufi sengeli mwasi atikala na ndako ya libali na baconséquence oyo bango bakutanaki nango yambo nanu ekozala mosusu ozofanda na mwasi na kati ya ndako me mwasi abandi kobima kokende kozwa mibali libanda mwana akomi kobela ozolanda bakomprendre ke eza sanga moto ezobeta sikoyo mwana lokola eza sanga ezobeta mwana eloko nini ebeta mwana eza sanga seke mwana azwi mobali mwasi azwi mobali to mobali azwi mobali kote mosusu ntango bakokende mpona koluka solution nango mpona basalisa mwana wana akufa te bakozwa mso eteni ndambo ya liputa na yo bazwi eteni ndambo ya pantalon ya mobali basangisi yango bakangi mwana na loketo ingolo bake basangisi moto ya yo nani mama basangisi moto ya ye nani tata mpona esimba mwana parce que moto elingi eboma mwana eza moto tata to mama ke kozwa ko ngambu mosusu wana na bokoko kaka ngeta ezalaki solution mpona bametenir mwana olandi nzoka ezalaki mpe
si oyo ezolakisa ke mobali to mwasi azosala nini azobima nde bakofandisa libala mpona kopesa conseil mais soki ese retrouve ke mwasi to mobali tokende na mobali akufi nde batali bana oyo seti oyo mwasi aboti ozolanda esengeli mwana bana oyo bazala na vie ya malamu soki tozwi leki ya ye mobali topesi mwasi leki akoyeba ke bana oyo bazaka bana nani bana na ngai nakoki konyokola bango te ezalaki mpona basolution moni ntango mundele aye nde mundele okola nyonso ya biso ya bloc ezali na biso nyonso abengaki yango kaka kidoki bolanda ezaleli wana te eza mabe lelo oyo tozovivre na baconséquence moko ya koboya. Donc ngunza soki biloko wana ezalaki bandeko bo réagir ngunza manoka bazo émission eza en direct na ba numéro eza affiché ngunza manoka koyana na bituna na bino nyonso ba appel na bino pe to koyamba ba numéro za affiché ngunza nguloba soki to kobaki na ezaleli wana melelo même bandeko to sobenga ba cheke bana libanda ekokaki pena kozala te na kati ya société na biso ingeta omoni ndeko tambi bokoko yango epesaka basolution na bato même lelo tozokende so toke même na Amérique toke même na mikili na bango bapoto ya mindele toke même pas na asiatique et pas ba chinois toke même pas ba indien baza na façon na bango pe constitution na bango eza ya kobala na lolenge na bokoko na bango yango mona la mibeko ya mboka ngeta mibeko ya mboka eza mibeko bo ife tambola na mibeko ndeki ndako ndeni na zabu na kata ndako mibeko oyo nga ya ndako ife tambola pe na ndako na ngati jamais na kozo mibeko ya ndako bato mususu na ya kotia na kata ndako nanga parce que ezali na bango na ebité soki na ndako wana kuna baliaka na bango kwanga chaque jour et que biso toliaka fufu chaque jour nazo so mibeko kwanga na tena kata ndako bango baliaka kwanga chaque jour babela ke moroidi minga so na de kwanga chaque jour bana ba osala ba obeli moroidi yoka lelo Afrique to nyoka mapwani ils nyoka parce que constitution za kobala na constitution nani ya France constitution za kobala na constitution nani ya Amérique constitution za kobala na constitution ya Chine et c'est ba chinois ba vivande mo na biso to bango basala constitution bango landela mibeko na bango mibeko ya mboka fo bala na ba réalité o boza nango OK ba réalité wana eutaka na bokoko na bino nde yango isika bokomone te nation na bino mboka na bino ekotambola malamu mais soki mibeko ya mboka eza kobala na eza ya kobala na ba réalité ya bato mosusu bokotambola malamu te ndeko ndombe ndeko tambi omoni problème toza nango eza nini problème toza nango pona kopesa solution eloko wana lelo toza na bakoko so bashegi bazali lelo tokomi bandoki babimi ndeko tambi eza na ko facile pour ko comprendre eloko wana zwa kobana 90 babani ko kanga bandoki ti tokomi na eleko tokomi bana nyonso bazalaka bashegi bana nyonso bakomaki bashegi na ba cité ils ont la misusu de l'eau soki botambusi miko balader yo okuta mususu ataka shege apesi yo kana témoignage za shege bakangaka endoki na église mais si manango akomi shege ayeko réussir vi lelo pe ata na bana ata na mwasi na bana na ndako siko tuna bato wana mituna kindoki na bango bakangaka bango na ba église kenda ba ngunza pona yo baka yo nungoza bongoza contre pona ngunza na baka ngunza bino na bokoko bondima kindoki te ndeko ndombeli omoni makambo susu na lobi ba oyo bazolanda biso makanisi na bango eza nani ya bomwana lokola bakotia bango na kati na mitu na bango ke bokoko eza bondoki eza na makambo susu so na lobi kokamo topesaka ndakisa moko pour mona ke bondoki oyo bato balobaka bondoki est-ce que eza pena bondoki nzima nanu ezalaka to ezalaka tengo yana obiki bondoki na oyo bato balobaka bondoki est-ce que eza pena bondoki na pona ngai kotina ba téléspectateur bolanda ponga pe na mona ndimena ngo eza bondoki ezalaka te ndeko ndombele bamindele babenga ngo sosoleri c'est que bayebi yango c'est que bayebi yango kasi pe babengi kuna pe kindoki ezaki babengi ngo sosoleri c'est que bayebi yango siko raisonner siko mpona ni kindoki ya mindele oyo bango bayebi tomona yango mabe te pana biso mpona tobana koloba ke kindoki ya mindele telefone kindoki ya mindele lokomboyi mais oyo ya biso tomona yango mabe ote eliaka est-ce bato pena bafekisa pena ndoki oyo moto alie moto parce que na yebi kolia na ba témoignage pe tomoyoka te ngunza na ba TVP le kanaka ndombe ebi na Congo oyo ebi Congo eza na 89% ya lokuta kaka na ba église ba okine ko sambi na 80 bon ngabu na yimsu na mingo ko pesa ba 11% 99% ya lokuta moni parce que tata mokeli
o akeli mokili oyo atika penza ndoki alali na butu balobi apumbwe ndoki o apumbwaki seka apumbwaki na molimo ndeko tambi apa mokili tozali toza mpe na mokili mosusu tobengi monde spirituel esika oyo bandeko balandi basambelaka nzambe azalaka molimo to mosuni nzambe aza molimo nzambe aza molimo me ndenge nini nzambe aza molimo moto azalaki na mosuni apumbwe na molimo ake koloka motu nzambe ye azalaki na molimo akangaki motu wana te donc mpona makanisi yango nzambe anoka toloba nini ndenge moto akenda koloka pisi ezalaka na molimo fali lokola mpe nzambe avandaka na eteni aza na ngambo ya molimo nzambe akangelelaka kuna nzambe atiki asala na ye zela kasi na mokila musuni na mokila molimo ordre ezalaka wapi na mokila molimo no malamu mpena bandeko basosola na monde spirituel na monde physique ordre eza wapi na monde spirituel to na monde physique na banzi ordre eza na monde spirituel parce que sika yimoko tata mokela saini azali neni mutu aza na musuni azokota na monde spirituel tata mokela batiki folo baka nzambe bato bazososola nzambe bango bazwaka kaka tata mokela babengaka nzambe nde babengaka nzambe na bango siko nzambe azotika mutu ake koloka na molimo nzambe atiki ye siko bolatisa désordre epai ya nzambe donc ngunza mpona bino na bangunza manoka bondimaka te kekindoki existe ningeta likabo nde ya bato ezalaka kindoki te me mutu na mutu aza na likabo na ye bongo phénomène bake balie mutu bakangi mutu ngunza eza mpe kaka elokuta tala ndeko tambi na mokili oyo tozali awa balobaka bango moko nyonso mabe nyonso tosalaka tofutaka ngo wapi na mokili te soki osali maisiba olonaki masango kobuka masango ndeta sikoyo banda explike il faut boexplika bato ti ndenge ezala koloni masango kobuka masango kasi mpona kende kolona masango te ngunza elingi oloba kaka boye toyaka na mokili mpona kokokisa posa oyo tata mokili atindeli biso na kati ya mokili yango toyelaka na kati ya mokili donc soki mwana botami apa kosepela ke na boti mwana yebake mwana oyo ayeli mission moko boye oyo nzambe asali atindi ye me mission ngo posa oyo ayeli ezali posa ya bino moko batu ne bozalaki na yango bosengeli yango epai ya tata mokeli epai ya nzambe nde nzambe aluki solution azwi molimo oyo koyela bino nini solution wana tina ya kobotama ya bato tina moto ayaka na kati ya mokili nomoni mwana botami bosepeli na mwana mais sikoyo environnement oyo mwana na koyaka oyo biso tobenga kizungi dila oyo mwana wana koyela pona koya ko evre kokokisa bilaka to posa oyo bino mo bata mokela musuni bolingaki na losambo na bino pona tata mokela tindela bino nde yango mutu environnement oyo mundele abebiseli omoni ndele abomeli biso na environnement bato baloba abomeli biso ndenge nini amemeli biso religion na ye ebani nani kodéorienter biso deke oza ya kobotama ndenge obotami wana amemeli ntango balobi colonisation belingi oloba nini ezaleli ya mundele eye komata na ezaleli na bino donc akomisi bino lolenge ye azali nde colonisation siko ntango tata mokeli atindi nzambe atindi molimo moko eye ndakisa molimo wana ifala azala lobi na ye azala ndakisa docteur mpona ateketaka bino na mikuwa napesa ndakisa ateketaka mikuwa po ete bato bazobukana mingi koya oyo mwana na botami bino nani baboti na ye boza environnement ya colonisation donc bakotisi bino baklasse na bango en plus okoti na bareligion na bango mwana atika nde kaka botami wana bokoko baptize bolongole kombo ya nini ya falanga bosi kombo ya nini ya Jean to bongo ya Antoinette bobwaki botiepa ya mwana na soit disant kombo ya Mokristo nde yango wana mwana bobani ko bomela ye nanu na bomwana siko bilembo mwana botamaki nango ndakisa pona mwana na lobi kuna aza na relation ya malamu pona ko traiter mikuwa msusu abotamaki na mibeko na ye moko akolia msusu wangila te akolia fumbwa te akobukuta mikuwa te eza eloko ya botami nango bino baboti ngeta bino baboti ba remarquer ka mwana zokola bopesa eloko baboyi tango bokomeme na église lokola ba pasteur bazana bango pe bato bazana bango pe basali ya nzambe te
bango mpe bakotisa bango kaka na système wana ntango kaka omona na eza kindoki mwana aza ndoki ti mwana moke bakoboya biloko boye te aza ndoki nzoka mwana wana ndenge ayelaki molimo nde ndenge eyaki ifale azala na mibeko oyo ekosunga ye po ete lobi kuna akokisa mosala na ye omoni nde yango wana ekosala ke emema mwana ti mwana kola bomonaki mwana oyo abali kotraite mikuwa akomi kopesa solution na kokoso bino bozalaki na yango nde sika oyo bapaster baokende kokangela bana bandoki siko mwana wana pena nde na explike aza ndoki Gunza Manoka atelema nanu wana bandeko bazosinele biso mpenza kuna batesto ekomi ebele na ete ni Angola Congo Brazza pe na ba province awa bandeko bazo mpena bo continuer toko tito kabona tokotanga keke testo pe ba mituna mwa mingi tozotuna ngunza ezokutaka na batesto na bino Gunza Manoka tozoshite pena na soke mission na biso mais ngunza tokokabona boete ngunza saki na zanga kotuna mutuna Gunza Manoka tango expliquer ba makambo wana ndenge mutabota maka kindokeza nini pona nini bobobowe tozongi na eloko tobengi na koloba nini kintsudi esika na Ngunza Manoka olekaki yango penza na mwa lombangu ntango zolobaki ote nini ngunza noko akende kozwa po ezalena na ebite soki esila pe toviza awa noko soki ezaka mwana kasi na noko babala na noko zimwana kasi na libala Ngunza Manoka na ndenge expliquer batebele baza convaincu to bakanisa ko pe na ndenge ya mabe nini ko expliquer bango na kombo na makambo etali kintsudi ko kotelisa bato kintsudi eza nini eza mabe na eleko na biso mdosele longo mabe to ezaki malamu nde eza na ba piège na kati omundela ko tsela biso ndeko tambi solution ezalaka mabe te solution ezalaka mabe te eloko wana il faut na ondima ndenge nini ngunzo zo solution soki likambo ezali na kati ya libota balukela en solution eza mabe. Mais la solution c'est ça c'est comment que aujourd'hui nous rabatu c'est solution ko bebisa mo solution ko bebisa mo tout solution za la so ba bazui solution na likambo bino se faut on dit bo c'est la solution soki ba koko ba pesa ka biso ba solution na ba problème wana eza mabe e ba ndeko balandi to longwana ki fanatisme mo la ke yaya abalileki tout le monde qui fanatisme tout le monde pour la ligne de solution ba koko na biso ba komisa itina niveau ya kopesa solution parce que ba ngunza po ba koma nesika ba décider kingani babala ndi sika ngana lobiki sika tozobino bozo ko prétendre ko ba fin du monde sika na lo ba ke fin du monde ko tika na kozala na honte parce que ba koko ba viva ba 100 ans ba 200 ans ba viva ma viva pe bazwa ba solution pe na ba difficulté na bango ke ba moni pena ke bana oyo ba bebi pour na problème boy bana o ba bebi pour na problème boy eleki mo ba mbula ba lobite to luka to ta mibeko boy na kati ya royaume na biso po ete bana lobi ba ko beba te ba luka ka ba solution na bango tangu mundela ye ko kuta déjà royaume Congo Afrique ezalaki na ba solution nango ezalaki na ba nyonso même constitution nango ba yeba ete ko kamba ba yeba ki nyonso ba zalaka na yango ne mundele tangu aye pona ko bimisa biloko na nyoso bondoki nda bimisa bondoki da bimisa mabé nde lelo oyo eye ko sala ke pona to lobake kintu deza mabé eloko boye za mabé tala kutu balobi na biso tibao tala kutu balobi na biso loko boye et pourtant biloko wana nyonso o ba balobaka soki lelo ezalaka na mboka na biso ya Congo to historiaka yango na kata ba mibeko na biso ya mboka to ngati to za na bandoki te to ngati na ba infidélité pe parce que soki moi ça bimi ti ba ko betaye eleki kuzu na nguya oke alongoli pete abwaki pete abimi na ya sali kinduma ne lobi kuna ye azui pete na lati yo moyo ye bake auta ko bimezati wana ku soko asali yango kaka mbala moko na ko bela na ko kufa mu mbala moko ese basi ba osala susu ba osala kinduma est-ce que ça na ba shegi est-ce que basi ba osala kinduma ba tester comme le biso ndeko moka tindi testo eza ndeko wivin depuis commune ya Bandal alobi Ngunza Manoka eloko nini sala yo lelo ondima na facilité beaucoup que c'est eloko malamu na kati ya bomo ya bato pas maté to rappeler na compléter na motuna ndeko Ngunza Manoka bota na kati ya makambo beaucoup côté c'est que soit na ibandelo zaka musulman to zaka chrétien ndeko wivin depuis commune banana na leba eloko nini sala yo lelo ondimela beaucoup ko boy matondo mingi ya monanu na molimo na yaki deje tumba na yelaki musala yango na musuni o na lataki na yakokuta baboti na ngai babana ko kendi na ba église wana ba memanga pe na ba église wana mais tangu ngonge kokaki po ete ngana bunda pe na sala musala oyo molimo na ngai yelaki nde yango nde sikosi na osala donc na botama na famille o bazali na ngambu na ba église wana
famille wana pe ba memanga na ba église wana mais tangu nango ekokaki lokolo ezalaki molimo ndeka na expliquer bino mutu nenga botamaka lokolo na yaki na likabo ya kosososa bayindo kolakisa bayindo bokoko ndi yaona ye mais bayeba boye mutu oya kolakisa muninga bokoko mutu oya ko expliquer mutu makamoleka na mokila molimo c'est que mutu wana ici aya c'est que mutu wana ici ayebi bokoko yango ici a vivant na bokoko yango ndi akolakisa baninga bokoko donc boyeba ete molimo oyo ekufaka yango kane mutu ebotamaka donc toye lisusu mpona kolamusa makanisi ya bayindo toye lisusu mpona kolamusa makanisi ya bayindo tokobaka na série ya bamituna bandeko boreagir na banimero eza affiche wana bonsoir ndeko tambi tuna ngunza manoka sikoyo mpo lelo totambola malamu nini tokotika nini tokosalelela na nyonso expliqué ndeko Jérémy depuis le Boumaji alingai ba na nyonso ngunza manoka expliqué awa nini tokotika nini tokosalela pour le société c'est kobeba ningi bolobi awa wa mutu nyonso sokoki akomba bokoko so mona ndaka bokoko na ba angle mabe ya bondoki so na ninga la neli explication mundi ko Jérémy alingai ba nini kotalisa bango basamba basalela nini kotalisa bango bakwa kotika na banza za convaincu na message na bino matondo mingi na ndeko na ngai Jérémy sika yozali na koloba dérivance ya makasi na bomo ya mutu ezali kolongwa esclave spirituel ya mutu vraie délivrance ya makasi oh esika yazali soka linga se dériver alongwa na difficulté oyo eza na yango bima na ba religieux étranger tout le monde délivrance ya koka tambolité ya baba lobité avec la monité commis délivrance ya makasi na selon bino na kingunza eza kolongwa esclave spirituel ya bato ingeta christianisme ekoti awa na 1491 tango ba christianisme ye eyaki na intention nini eyaki na intention recherche ya bayindo mundela bénéficier na nde sika christianisme ekotaki tango yo po koti na kati ya religion wana directement spirituellement okomi moumbu ya religion wana physiquement okomi moumbu ya mindele yango tokotaki na colonisation siko vrai dérivance ezali soki o se dénoncer na ba religion wana na système wana nde yango ezali dérivance oyo kobikisa bayindo ngunza tokoba kaka mituna bandeko bo réagir na ba numéro za affiché wana ngunza manoka za émission za ndeka kwa na bino bonsoir ndeko tambi ngai mama Bernadette depuis Maluku na lingi na tu na ngunza likambu ya bakombo alekaki ngo mbangu bakombo bezana ezana influence na bomo ya bayindo pe na kiboko na biso ingeta kombo ezana influence makasi makati ya bomo na biso otika la jamais komona nzete ya manga babengi yango nzete ya safu soki muta yebisi otala nzete ya safu mais azoloba nzete ya manga na banzo loba mutu na ezo salati oui effectivement ça bon parce que pour être manga ko banda o babotamaki ba pesa ide ya kombo ya nani ya manga nani ba changer ye kombo te so ba changer kombo c'est que mystique comment expliquer vous yo botami ba koko na yo batalaki na ba kombo na bango finalement ba yo ko baptiser yo so ba komisaka biso pe ni na batem po ba pesa kombo ya Jean mais ça ba kombo ya nzambe tete olobaka Marc Jean eza ba kombo ya kimu Kristo eza pe na influence na kombo ina biso eza na influence makasi parce que so ba pesi mutu kombo manoka eza na signification so ba pesi kombo ya maimona eza na signification boso ba pesi kombo ya Pierre mais ça pe na ba signification ba makamsu zo bona pa ba yino ngo benge mampasi ngunza manoka uzo mona teke eza na obligation ko changer kombo po na vie na mobimba pasi na pasi ba ko zingela ye ba mampasi nyo sauter ba pasi na pasi wa ko la ye total à contrer mwana oyo babotaki sima ya mikolo mwana na kufi après mikolo baboti susu mwana na botami akokani kaka na elembo ya mwana wana sima ya mikolo mwana na kufi babike mama na ye azobela maladi ya umba olandi yango moni bana nyonso baosala ni azokufa bake basalisi mama wana aye kosala nini aye kozwa su zebi aboti mwana ana suka koli bazwi siko kombo ya futila umoni bapesi siko komba mwana wana so bapesi mwana bongo komba futila liko lobani kasi bafuti ye na o nyonso akeba o bakenda bazongi suko kati na mwana wana
donc mon maman oyo na beaucoup ko la biso après avoir kufela bana so ba salisie mwana oyo ya robota ya ko simba na maboko bakoko bazaki na notion ko pesa kombo ya kombo wana parce ba yebike bana mwana oyo ya simbi isaka ka yibango wana babanda iko ya omoni mais le kola malade ezalaki pa ya mama siko to salisi mwana to plutôt so nisaka kombo wana ne ba so nisi kombo wana siko soki ndakisa neti mwana na futila koli daye ko so ndoyi ba pesi komo futila bapesi komo ndoyi wana futila ese ndoyi wana ezana lena ndenge mwana na botamaki te parce que ye na contre mususu mais mwana wana ayaki na contre wana yango bapesaki komo futila mwana wana ayaki na contre wana bande côté fepeleza bingonga je te promets bino to koyama ngunza manoka to continuer na sujet makambo etali bokoko eza pena na bamitune bele obino bande ko botunya to zuitante ya ko tuna ngunza manoka kasi to ko kabona bote ngunza manoka bokotala bele bande ko bazana eteni yangola poto ebin émission beno zotele me bele bande ko na ngongo na ngola batala kango penza ebele bande ko pe bazana eteni na Congo Kinshasa o bazo mpe na Cameroun na Congo Brazza pe na mboka ya papa na biso Mandela bazolanda biso na ngonga oyo nini na moi 40 secondes au total ça bango pe ngunza manoka bakopesa numéro na téléphone na banze belé ya batu bako continuer ko tuna mituna na nzela ba testo pe appel après avoir émission aussi là malobe pa na bino ngunza manoka matondo mingi ndeko tambi matondo lisusu na bino banso ba evoluer tango ya kolanda biso mayekaka o toni toloba na bino ezali boye ba yango kite kozala ngunza esegeli tozala koko parce que ngunza babota makanda yango ndenge moko Fumukimbangu ndenge moko ya Kimpavita pe ndenge moko bangunza nyonso oyo biso tokitaneli bango nyonso bazalaka ba mikolo te ndenge bomona bango lelo ya Kimpavita azalaki na âge ya 20 ans ki abandaki musala oyo Fumukimbangu abani musala na âge ya 34 jeune pe balongo banso bakomaka nde bakolo to mikolo na kati ya musala oyo eza musala ya tata mokeli eza musala ya satan te pote satan wana o ba ibetelaka bino mundele mutaya koloba na bino keza na molimo moko mo satan mais na réalité azalaka na ete pamba te soki bakangi yo kati soki oza na poso se libere soit mutu wana loboko koswa wana eza satan te eza mpona o se libere mais soki otiki nzamba ya kobikisa okokufa kobimisa manzaka so mutu alinga bina seyo eza défense eza satan te ko se libérer eza défense eza satan te donc koyebe te satan azalaka na ete satan na biso eza mundele oyo abemeli biso colonisation yango ekaboli biso bape ba nation yango yobenga wana gabonais yango yobenga mekala tozala na biso na royaume Congo tozalaki na bapaya te mupaya ezalaki kaka mundele aza na race mosusu mais lelo mupaya komi ndeko na yo gabonais ndeko na yo angolais ndetina oyo biso bangunza toye mpona kozongisa bonzambe epai ya bayindu bangunza bazali basali ya nzambe mukolo bokososola bango misusu soki tokomizongela to tokokufa na mokela molimo bokoya kolela bisika bakokunda biso munza numéro ya telefone na mwana mbango na biso ezali 089 52 38 009 089 52 38 009 matondo mingi na bino bandeko vraiment bozalaki penza ebele kaka na isaki bino na ebandela émission ba ino totelema à chaque fois to yemaka invité après avoir aussi ces émissions ba téléspectateurs bazoka chance ya ko bénéficier na moins mingi bona ni ngunza banoka ebele ya bato bazalaki pe na ignorance na makometali bokoko biso commentaire za mingi te po ngunza banoka déjà expliquer atali sisi monene ki bokoko mais to promettre bino semaine prochaine et c'est quand ngunza manoka sukeli la lobi ke satana zalaka te na moni pe elingi c'est comme si mrebi mituna bino toko ya ngunza manoka expliquer pour la nini bango na religion africaine babetaka sete satana zalaka te po lobi ke satana yona munele na ndenge nini munele kozayela satana na ndenge nini pe satana biso lobi ke na mukila na maseke balokaka na buto zalaka te wana tuza mituna to promettre notre remerciement ngunza manoka pour te aya susko expliquer pour la nini satana zalaka te bo interprétation na ndenge mabete bo c'est la noto yambaye na biyano ya kopesa nde ya pa wana ne boko juger bango o c'est pour que na émission ba ino to telemande to promettre bino ngunza manoka bango yo to rappeler numéro ngunza manoka ezali 089 52 38 009
089 52 38 009 soko bengi ngunza manoko ka ndenge émission sili boko solo na bango ka soko ngoko na contact ni émission ba ino to tele mananga ndeko tambi obenga na 082 319 22 25 082 319 22 25 kimi ya nzambe ekwa kozana bino tokutani na poste za likoya.